alo bandeko mbote na bino balandi ya chaîne na biso joel amaine tv nalingaki liboso nakoba na posenaki koverifier loko moko nalini nayeba kaka soki musique ea boza koyokana malamu eya penana se

ekodistrere biso te to kontinue mayangani na biso ya mokola a lelo kombo na nga boro ya joël nazali moto oyo alingi makambo oyo etali bavideo etali makambo ya monde digital e na emissio na biso ya lelo na makutani na biso ya lelo tolobi tolo, kosala ndenge nini kosala blog na ndenge ya pete blog ezali eloko oyo ezali e

bamisu babandaka ango na ndenge babandi osalaango nanu na video babandi kosala nde vidéo ebandi lokola ido a nsmaango wnande modele ya pte oyo nalingi nalobela lelo biu mpebbadabangoite internetbaste internetyango pe ezali ya oeleoouta bazwiite na bango internet babandi ooma babandi okabola makanisi na bango lokola naza na blog moko nalobelaka makambo par exemple ya congo baidée nini mpo na kobongisa congo alo na kati wana okobanda oloba maanisi naookomeli makanisi nao oling osala bamisu alingakaloba kaka ndenge azokanisa mboka ndenge makanisi ya mboka ezali kolikela ye na motu bamisusu mpe ezali erci shalom pie erci erci elo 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 nakoliki ete ozali malamu na esika ozwami na ndenge oza kolanda biso na ntongw ya lelo alors blog e, nani akoki okozala na blog ezali moto oy nyonso tu moto oy nyonso tu uh, aza na makanisi ekokzala moteyi ekozala moto ya misala homme d'affaire to femme d'affaire ekokzala pe eh, yo mpe misicien yo mpe modeliste moto oy nyonso tu aza na makanisi makanisi mpo Maka sa... Maka ba eh, na nini makanisi mpona oyebisa bato olakisa bato mayele oyo oza nango oiisi oyo ninilngbola batoolingbolmayele na yo okokiotingo na ndenge ya bl bisu baslayango na ndengeyandengetoonaioso eleai tolobi nac a misu akosalayngo na ndenge ya blo blodon okoma makambo naye koma mwa makanisi ebele to mwa makanisi moke me eza na modele moko na lolenge moko ekosepelisa bato alor na baoyo basalaka bavideo baanisi mpe baybana kosala bablog po nini po na koabolango lelo mpo namoni yango na bato mwa mingi a bato oyo mamingi basalaka bavideo oyo ba babengaka ba youtuber namoni mpe mwa mingi babandi osala na bablog asali video na ye mabandi mpe osala blog modele nini baka kosala yango ezali modele moko na komona yango eza mwa pete bakozwa bako ideo na bango ake na studio na ye ya youtbe esika deo na ye yayoutbe ezali na, e na mye moko okoki koba maloba ma na yo bimisi yango na forme écrite babngayango aanlasati Donc une retranscription y'a Makamo yoko magi Makamo yolo bagi mais yo YouTube a baloliango nandinga oyo lobe malheureusement pour biso bato ya y a lingala nanu YouTube a koyiko ko, ko, ko ma te mais sur ozo sala ba ba, ba vidéo na français YouTube a kobi yo, texte donc makomi y'a malobo yobi misaki alors n'attendons zui makomi wana obimisi yango makomi ya maloba na yo akomami yo ozwi yango obongisi yango bien okamati makomi na yo wana oke kochango na youtubekocango na site na yo internet wana nde okomi na blog ozomona ozomona ndenge nini ezali mpenza pete mpo na yo kosala blog blog wana ntina na ngo ekozala nini ezali ekosunga bato oyo balingaka

po bato mpe bayeba bayo ba, ba, ba bayekola bayoka oyo nini olingi kokabola na bango alors eza na ngo mwa eloko moko ya moke eza nango mpenza eh, makasi te me nakosengana nako bino na bino nyonso tu bosalaka bavideo ba, ba, ba na bino nyonso tu boza na makanisi boza na ba idee boza na baataba oyo basalaka ba, ba, basala ba exhortatio bokoki kosala yango na exortatio na bino na franais a anglais to a mnɔko misusu boz a bokeato na bino ayoutub bobims aneboyngoobongsi yango alamu boa yango na basite na, na bino bo ba internet o esala mpona basite na, ba na binointernet yngonde babengibok ba oob toloba makambo e euh, ba difficulté o bozabomona na ba problème o ya ya ba transport ya babiloko e nengeso e utashine et e, ken ba mboka na ba mboka moki limobimba ezasi ko na problème moko ba stock ya ba magasin ezako diminuer po difficulté mo reza ko te ba euh, ya ba logistique wana alors ce que osamuta ba ya ba faire okeko koma opesa bato makanisi mayele ndenge nini bakoki kosala na ntango oyo kozwa marshandise ekomi mwa mpasi eloko nini bakoki kosala wana eza nazopesa so kaka mwa mayele ba oyo bazali na misala wana bazali na bafere ba, ba wanaba ba, ba, femme daffaire homme daffaire bantprneurentrepreneur f... ba, ba, da ba bakokbakokkanisela ba ba ngo donc blog ekokzala toloba extension e, ekoki kolandisa mayele na yo ekoki kolandisa marke na yo kompani na yo ekoloba biso na kompani na biso boyoka botanga ndenge nini biso to kokanisela likambo ike na ike ok donc na likambo moko na moko bofandi bolobi ah, biso to kokanisela yango bo boye botia ngo na forme ya blog alor ndenge boza mpe kokomela soki bokomi mpe mingi ekosala mpe bato mpe bakoya mingi na basite na bino internet baluka mpe bayeba ma yango engumba oyo basalaka nini akoanaaomna binoookg mpona bino bango, na, Ezali, oh, na, na, binu, na tongo ya lelo tongo na biso awa na mboka, canada. E, na ebi, kenaba, mboka ya canada nayebi ke bona mikili ya europa na mikili ya afrika osi bokomi

bokoki mpe kosombela biso ata mwa cafe mpo na kosunga biso kopesa biso makasi tolikya na mosala oyo tokosala ya koloba makambo oyo etali bateknologie mei na ndinga ya lingala na kosenga mpe na bino bokamata video oyo ata bo... eza mpenza nini na bino te me bokamata video boti bo yango ata na bastatue na bino na ba whatsapp na baplace misus na ba reseaux sociaux mpo ete ntango mosusu moto moko akoyoka video akotala video oyo ekozala eyano ya mituna azalaki nango nauti anolobela na, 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 ngo semein ombima po moto moko ya mayele akufi na mboka ya belgique azalaki mayele mingi azalaki na makanisi asala dictionnaire ya kotraduire lingala kikongo swaili chiluba kotraduire yango na francais mpe na anglais naya koyeba motu wana kaka na ntango akufi e, na bomoi na ye nayebaki ye te mpo na nini mpo bato oy bayebaki ye oyo bamonaki bavideo na ye bakabolaki yango mpenza mingi te ntango mosusu toluka kokabola bavideo oyo oyo tomoni ekoki kosunga bato misusu soko omoni ekoosunga motu kamata video yango kabola nabamisusu ntango mosu ezali eyano ya motu moko okozala lipamboli mpona motu mosusu na ntango amoni ideo oyo oyebiteg aaaoagabaolisamayelea bangmona yango asengi nayo aa okabola ideo oyo na bato misusu tosuki awa mpo na lelo tomonani susu na poso oyo elandi botikala malamu botikala kolanda baemisio na biso misusu na chaîne na biso oyo ya youtube matondo mingi